Nazali mwana Njili ya solo. Soko oyebaki te, naza mwana quartier 8. Oyo eza nzembo mpona bana Njili nyonso. Njili, stand up. Balobi Kin bopeto, mais Njili nde faut ekoma kitoko, propre na ndenge poto. To longola saleté na esprit ya kipauvreté, bafulu nyonso dégage. Bienvenue sur Bolo Coco officiel et bonjour et bonsoir. Ça dépend ya heure oyo boza kolanda Dorcas Bolo Coco. Abakuka Villa Gauloise. Je vous aime tellement. À tous les Gaulois, tous les Abakuka, like vidéo, partagez, commentez. Et nalinga bino ya trop ya mingi. Un grand merci à SMK Empire, maison de production, mon sponsor, hein, SMK Empire, maison de production. Merci à vous, merci à mon manager, Smoking 9 D 7 8, le grand rappeur depuis l'Angleterre. Batutu balingi ba consommer. Nazali mwana Njili ya Smoking 9 D 7 8, le grand rappeur depuis l'Angleterre, aza na ba plateforme et tout. Okozwa ye na TikTok, Smoking officiel. Okozwa ye na Instagram, Smoking officiel. Okozwa ye na page Facebook officielle, Smoking officiel. Donc aza vraiment partout. Yo olingaka Smoking, olingaka Nazali mwana Njili, omimoni ke oza mwana, surtout bandiloise trop, il faut bolinga nzembo wana parce que eza mpona bino. Bavaloriser Njili, bapesi Njili valeur nango, tolinga yango, toconsommer yango, ekosala bien, hein, voilà. Merci beaucoup à Champion Wadol, 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci à toi et merci à toute la famille Bolo Coco. Batutu bazolinga bacontacter Abbé Prince, nazo rappeler bino que numéro ya Dorcas Bolokoko eza affiché wana. Benga, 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 okozwa Abbé Prince. Baoyo baza kobenga, baza komona. Oza na problème ya santé, oza na problème ya libala, oza na problème ya mokanda, oza na problème ya voyage, problème spirituel, Abbé Prince aza wana mpo na bino. Contacte ka Dorcas Bolokoko, okozwa numéro ya Abbé Prince. Je sais pourquoi j'ai fait ça, mpona koprotéger ye, parce que boyebi ke ngai nalobaka vérité, nalinga oyela bino bato ya lokuta te. Donc je dois protéger moto na ye mpo esala mpe bino mpe bien. Baoyo baza kobenga, baza komona bamiracle na bango. Contacter Abbé Prince, ekosala bien. Merci beaucoup à ma mère que j'aime beaucoup, maman Ebengo Georgine, et merci à mon pasteur, l'apôtre Bilingandou, merci à vous, un grand merci à Gloria Toko, Motema Toko, maman Janvi et Keren, pourquoi pas à Astrid Lokelo, Motema Yangumba, en tout cas, nalinga bino ya trop, ouais. À ma soeur que j'aime beaucoup, Raïssa Makangila, Rara, nalela yo ya trop. Like vidéo, les Abakouk, commentez et partagez parce que cette vidéo, c'est pour vous, les Abakouk. Vidéo eza tellement ya bino, donc botia ba like, hein? Botia ba like. Dorcas Bolokoko azala analyste te, po baanalyse motu esalamaka, bazoba nde basala yango. Parce que ngai na mibengaka analyste te, ngai nayaka nde koloba, kopesa bapoint de vue na nga, koloba mambo eza important, eza puis eza nécessaire, puis amilika rapporte. Donc nayaka nde kolobela makambo wana. Babakouk, bolike vidéo. Bateresiana, mikolo na bino, botia baj'aime na bino, bolike vidéo parce que mikolo naza mpe na bino. Na yo olobela babakouk, le vrai, s'il vous plaît. So oyebi koza vrai ya bakouk, mikoma kuna ke naza vrai. Heureux anniversaire à président, le président de tous les Abakouk, s'il vous plaît. Nalobi bien, heureux anniversaire à président, le président de tous les Abakouk, Papa Yoshua Ngonde depuis Canada. Wana azali président ya babakouk tout. Tosouhaite ye ekosala biso bien. Je crois que Plamedi Mbaki akopostele nga ata photo na ye wana. Tosouhaite Papa Yoshua joyeux anniversaire. Babakouk tout, président na biso ye yo souhaite Papa Yoshua joyeux anniversaire. Avant de commencer na olinga to na profiter yamba Dudu Supu, loba na Dudu Supu, toyambi yo parmi nous, les Abakouk. Ça fait du bien. Ye wana, photo na ye yango wana. Toyamba Dudu Supu, Dudu Supu Abakouk, toyambi yo na ndako na biso Babakouk. E bato mosusu bokoloba: "Dorcas, Dudu esi atourna na SB." Oui, atourna gag na kati ya SB, mais eza première fois atourne film na SB. J'espère que tose comprendre. Asala gag, masala film te. Donc eza première fois bakomi film, babengi Dudu Supu. Yambelanga Dudu Supu wana. Tokei na Nelbi. Nelbi oyo azali. Fruit ya Duce Kapanga que je salue depuis Londres. Bato mosusu bokama boye ba Dorcas Duce akoma na Londres. Oui, il n'est plus à na kati ya France kuna, akoma déjà na Londres. Bino baye boza wana toyamba Nalbi. Nalbi, tu es la bienvenue parmi nous les Abakouk. Toyambi yo maboko kofungama, pesa biso le meilleur na yo. Lakisa biso ki grand na yo et ndenge mpenza osalaka makambo yango esala biso bien. Toyamba Nalbi s'il vous plaît les Abakouk. Nayebisi bino émission soki ezwi ba j'aime ebele te, émission soki ba vue ebeti ebele te, nakotomboka mpo naoloba abenga voisin, abenga voisine bayoka. Eza très important pour nous les Abakouk, c'est vraiment important. Yamba Dudu Supu, yamba Nalbi, kende na bango kuna, leke bavideo balingaka ba j'aime ebele, tiela bango ba j'aime mpe like bavideo na bango. Et voilà, nalobi ya bakuka video efesi ba j'aime ebele, balike ebele, bacommentaire ebele et puis bavie ezala ebele. Nabengi le vrai ya bakuko, les gens qui me comprend, bato bacomprenanga facilement, oyo balingaka Dorcas Bolokoko pour de vrai et puis balingaka Sila na ndenge ya solo. Bino nini nabengi bino, tosolola likambo oyo. Est ce que moto oyo alingaka Sila akolinga malheur ya Sila? Moto oyo ayaka kodefendre artiste na ye Sila Bisalu, nakoki kosouhaite malheur ya Sila to kolinga Sila azala na mabe moko boye ekomele Dorcas Bolokoko avanda na plateau, abeta ntanga, banda koganga en tout cas Sila boye boye? Non, tosi comprenaka babakuku. Tolingaka Sila na monoko te, mais plutôt na motema. Donc toaime ye ndenge azaleli. Linga SB na motema mobimba. Botraite nga lokuta, bato oyo bobengi nga, bolimbisa nga na répondre bino mabe parce que bokenda nga mabe. J'ai compris que boza bainfiltré parmi nous les Abakouk. Bokenda nga mabe, na répondre bino mpe mabe. Nalobaka na bino, je suis poli là où bazo respecte nga. Je suis impoli mpe so barespectaka nga te, nakoma mpe impoli. So obengi nga na respect, bango babenga nga, bayebi que je suis une bonne fille, tosolaka na bango bien. Mais yo so obenga mpo manke nga respect, ofinga nga, en tout cas monoko na nga mpe boloba eyebi vraiment koloba. Et puis ofinga nga sikoyo na moko na yo na bato baotindo bose comprendre te, boyeba te malade ya Sila Bisalu. Est ce que Dorcas ndenge aza wana, aza nayebi te kiti oyo ifale navanda na informe bino babakuke Sila aza gravement malade? Est ce que c'est important, s'il vous plaît? Tozala no bato. Est ce que c'est important ke naya kovanda na kiti na nga na informe bino ke Sila est gravement malade depuis asalaki émission na ye, baatakaki ye? Est ce que tozala bato, vraiment c'est important? Nakoki oyo okumisa Sila te, nakoki oyo oyesa bino te bokende consommer bafilme, mais naya nde neti na bando kogravité malade ya Sila. Eloko bino bozobenga ngai nasala mpenza yango wana, pourquoi nasalaki yango te? Boza mpe koatake nga, kofinga nga, toyoka soni ko, vraiment toyoka soni. Biloko mosusu ere bozobenga motu, yo moto ozwi telefone, otomboli mpenza alo, yoka na osoni nanu, milobela nanu. Star wana aza star na nga, apart yanga aza na population ebele mpe elingaka ye, il faut toprotege ye. Soki nga nayaki navandelaki maladi ya Sila wana na plateau na nga, kaka bino nde bonga bobenga nga te: "Dorcas, pourquoi oyo obeta lisolo ya maladi ya Sila?" Na couvrir artiste na nga, nabombi ye. Omoni nga nayesa bino na bi, omoni mabe tu ya Sila, nga mpo na nga namona yango kaka malamu, vu que nalingaki, namona mabe nde kaka malamu. Asala bo, asala bo, soki yo omona mabe, ngai epa na nga mabe asila nde ya kitoko mpo na nga. O okosi biso, olobi na biso ke Sila opréparé deux films à la fois ko, mais bolingaa neti nini? Et puis nakosaka bino te, nalobi nazalaki na bino clair, Sila azopesila biso, azopréparé deux films, deux s'il vous plaît, na kati ya les Abakouk na SB officiel. Na les Abakouk wana nayebisaki bino, bomoni, bomonaki nini, comment nde botalaki Sila ivoirienne. Sikoyo na les Abakouk aosala koleka Sila ivoirienne. Le contraire, kuna opesa bino bastratégie mwa moke ya mams, naoteka kutu artiste na nga kuna, aosala oyo eleki Sila ivoirienne. Veut dire que bokoretrouve na bacasquette ebele oyo boyeba su Sila te. Biloko nga naza informe, naza vraiment na nakoki koya koinforme bino na télévision yango wana. Mais noke koya koinforme bino babétise, noke koya koinforme bino buzoba wana, naza mieux placé te koya koinforme bino mpo makambo mayadi asila te. Et puis boyebaka, nazalaka dirige, nga nazalaka dirige, badirigea nga. Yo nyonso bino omoni, soki babakuke te mosusu bakalimaka nga te, mais nayaka mpe na débordaka na télévision. Mais soki naselimitaka, parce que babengaka nga: "Non, ne fais pas ça, kosala oyo te." Yango na garda silence, nakosala bino te. So bomoni film na les Abakouk te, film eleki Sila ivoirienne te na les Abakouk, boyebisaka ke wana bo ataki nga Dorcas. Okosi. Sila abeli, moto azalaki na eta malamu te. Est ce que il fallait na ye navandi na télévision na bando okumisa maladi ya Sila, na bando ete bino oke na minute oyo nde kaka naganga na show nanga nde bolingaka bolingaka na bando osala bongo? Ata bino moko toka soni vraiment, bolingaka na bando oganga bongo. Est ce que c'était important nga na ye na télévision na bando oganga maladi ya Sila? Eza important te. Et puis la minute que je vous informe que Sila Bisalu aza très très bien. Elle est à bonne santé, azolia, aza komela, aza bien. Soki peut-être na film oyo bokomona ye te, mais elakisi ke na bafilme nyonso kuna bomona ye te te. Azali, aza vraiment moto oyo atakaki Sila. Vanda, zwa kiti, tia liboso, landa Dorcas Bolokoko. Sila Bisalu aza mie na ndenge akosakana te. Nzambe oyo kaka tosambelaka abateli epa guérir, akitoko, aolia, aomela, aolata. Babakuku bosepanikaki na maladi ya Sila, bozala kimia. Mama na biso aza bien, mams na biso aza kitoko na elengi, aza kitoko. Nzambe abateli ye, Nzambe apesi ye guérison, Nzambe aprotege ye. Donc Sila Bisali, na minute na oloba na bino, aza bien, tos'inquiéter te. Soki omoni moto avandi alobi ke Sila nini, kokipe yango te. Sila aza bien. Et puis les gens qui m'appellent que Sila Bisala aza na zemi, pourquoi tozobomba? Nalobaka na bino, hein, Sila aza grand star, vie privée ya Sila ekoki kobombana te. Oyo abengami star, méga star, et puis en plus vie privée na ye ebombanaka te. Bolandanga très bien, mpo aza star. Lelo soki Sila Bisalu abali, excusez, bokozala informé, bokoyeba, bokomona mouvement tout Sila Bisalu asala, bokozala informé, bokobanda omona, mpo aza star, la méga star. Sila Bisalu aza célèbre, aza moto bato bayebi, reconnu monde entier. Sila wana kaka bomona soso. Sila ana zemi ya eluka lokumu. Est ce que baboya mwana na kini kutu awa? Basi bango boluka basente bango, abali neti ako boluka basente ye. So bolandeli bi avanda no chez les parents, na mbongo te, ana eloko te. Parce que Sila Bisalo aza chez ye, ana entreprise na ye, ana basupermarché na ye. Est ce que so Sila ana zemi ya lisumu, to Sila so ana zemi ekomi problème? Non, nga mpo nanga so Sila ana zemi ya problème te. Akobota, eza bien, abota mpe aza na mwana ye. Bolingi bongo te, babakuka botya no baj'aime, iya problème te. Boso abotelaki ke carrière ekufi, bese bino bongo. Merci Johnson, marié, mère de cinq enfants, carrière Merci Johnson esila. Tonto Dike, carrière esila, abotaki. Bosila soki aboti te na carrière esili. Bose trompe vraiment, bose trompe. Aza star, otikala star. Tolobela lelo mama Solange Mindondo, mais aza envie te, mais tolobelaka ye baœuvre nani yango, tolobelaka nkombo na ye. Tolobela Mundueri, baœuvre na ye nde tolobelaka Mundueri. Koso Sila avandi na ndako, asali wale na ndako, tolobelaka Sila mpo baœuvre ne eza. Tose comprendre na ngai, namema bino likolo, me bakiti singa batenga na se yango na kiti, mpo na ngai nayaki mpenza mabe. Tose comprendre, on les abakuka, tose comprendre. So Sila nazemi lisumu ya wapi? Bweza mpe lisumu eza. Akobota te na vie na ye. Bokanga ye. Obota, ana droit ya obota so alingi. To se comprendre, hein? Je vous aime les Abakouk. Eh. Donc boti kobenga nga. Maladi ya sila na na temps vandi na na télévision te. Na na temps beta lisolo ya sila te. Na na temps beta mama maladi ya sila te. Mpo napesa diable accès te. Nakopesa satana accès te na vie ya sila. E napesa nanga satana accès te. Accès nini? Nalobelaka maladi ya sila mpo satana azwa accès te. Eh. Et ce n'est pas de ma je te salue, tendresse et du pinga la sirène. Chérie, chérie, chérie de mon cœur. Dipinga wetu. Te tendresse ifa kenda bino bongo. S'il a été attaqué après émission, oui, c'est normal, c'est tout. Po mama alobaki ya bato mosusu efrappaki bango. Yango nalobaka na bino ke sila biso azalaka kombati to priera mpo na ye, bomona yanga lokuta. Ete omona ba biloko ya boye tobondelaka mpo na sila. Yo priera mpo na sila, Nzambe apambola yo. Yo mpo priera mpo na sila te, banda soki oprier mpo na sila heure oyo. Nzambe mpo apambola, ozo nsolo nécessaire. Tala monde ya théâtre ya mabe. Ba comédien ba mitema mabe. Balingaka moto akende liboso te. Oyeba ebele baoluka SB ekweya. Ekoma ata na deux vies. Mais baokoka te, baomona SB ekeka likolo. Je signale à tous les Abakouk et ba Thérésiana nyonso film na biso esi ekoti, tokonsome yango, tokonsome, totala, tosala yango nde tomesana kosala kaka, tosalaka nde tomesana, topartage kaka baémission na biso et ça bien, topartage mpe film na biso. Je vous signale, nous sommes arrivés déjà à la fin. Tozobanda spécial esila bisala parce que wana nde bondo yeba makambo esila bisalu tout. Tozosala spécial esila bisalu, ekobanda oleka live mardi, jeudi et samedi à partir à 21h. Spécial esila bisalu, mambo ebandi. Les Abakouk bolinga balive, bolinga kotuna baquestion ebele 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 ebele. Alicia sakenda wapi jaja eh? Émission wana tokozala wana mpona korépondre bino na baquestion nyonso olinga koyeba makambo Alicia asalaka to Gatbi, toza wana torépondre bino. Qu'est-ce que Linda fait, torépondre bino. Misu botuni nga Lydia autaki wapi, torépondre bino makambo ya Lydia. Spécial sila bisal, tobongama, tobanda yango bientôt là. Je vous aime les Abakouk. Likez vidéo, commentez et partagez. Merci à Pemedi Mbaki derrière la caméra, à Rishi Watumwa, Washimatondo, à toute la famille Bolokoko. Je vous aime, que mon Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino ya trop, nalela bino ya trop. Fondation Boss Lady, Mama ni Mama Aziza Riziki. Depuis les États-Unis, monde entier. Fondation Boss Lady. Je vois Chabs ma collection. En tout cas, merci Nayo. 52, Yayo maître, Yayo Yangoyo. Je vous aime, partagez la vidéo. Bino. À la prochaine, bye bye. Si vous me suivez partout dans le monde, moi c'est Richie, Richie Watumwa, je suis acteur, réalisateur et puis manager. Je gère beaucoup de chaînes en ligne. Je voulais juste lancer un message na batutu baza na posa ya ko réaliser ba film, ba réaliser les bons ba film. Oza na chaîne na yo, oza na posa ba gérer le yango, oza na posa o tourner film, oza na posa okutana na ba artiste moko boye o tourner na bango, oza na ba contact. Donc nous on est là, notre agence eza wana mpona ko faciliter ba biloko wana nyonso. Donc so oza na chaîne na yo, moi kino ba monteur, ba caméraman bazo causer auteur, donc nous on est là, toza na mpona servir bino. Donc bato tout boza na libanda, Europe, partout, Amérique, Océanie, boza na bato tout ya kotravaille na bango, mpe boza na bato kotravaille na bango mais bazo kofauche bino bacameraman to comme bamatériel, oza na bamatériel te, soki moyen eza kocontacte biso mpona kocollabore na agence na biso quoi. Donc mon numéro ou bien notre numéro eza déjà wana. Donc numéro wana bokobenga nango, même na WhatsApp bokokoma yango. Donc voilà, tout contact mpona baquestion, basuggestion nyonso eza wana. Oza na fête ya mariage, oza na mposa bacouvrir n'importe quel eloko, donc nous on est là, toza na mpona koservir bino fête. Deuil, baptême, donc tout. Oza na mposa basalela clip, oza na mposa basalela film moko boye, oza na mposa baacteur moko, naa na mposa nazwa acteur to tourner na ye, batourne film na ye. Donc nous, on est là. Même si oza mpe na histoire na yo, oza na mposa batourne, oza na possibilité, oza na mbongo na yo, donc nous, on est là mpona koservir bino. Donc baimage na biso, baréalisation na biso nde tosalaka, donc bozala jamais déçus. Donc comme bafilm oyo bomona oyo déjà, donc ezalaki totournaki yango na bamoyen de bord. Donc voilà, donc tosali appel na bandeko nyonso oyo baa na mposa ya kotourna bafilm, baa na mposa basalela bango makambo, baza na mposa bagérer bango bachaîne YouTube, tout ça. Donc nous, on est là, on est spécialisé mpona biloko wana quoi. Oza na mposa baactivele yo monétisation, oza na mposa bamonétiser yo, donc tout ça, bacréer yo chaîne, tout ça, donc on est là pour ça quoi. Donc merci et puis Nzambe apambola bino et puis Nzambe apambola mpe notre cher beau pays Congo. Merci. Nazali mwana Njili ya solo. Soko oyebaki te, naza mwana quartier witi. Oyo eza nzembo mpona bana Njili nyonso. Njili, stand up. Balobi Kin bopeto, mais Njili nde faut ekoma kitoko, propre na ndenge poto. To longola saleté na esprit ya kipauvreté, bafulu nyonso dégage.